soit pas pouvoir tant que besoin vanana simanae baza ko nommer bino ko ma premier ministre ça veut dire bo na simanae Lumumba kufa na 36 ans a sacrifier vie na ye bino bozo ko ka ko sacrifier ba vie na bino te mais boza prêt ya ko sacrifier ba vie ya bana batamike mboka ekomi kaka ya ba rwande hein peza okipe na makambu nyonso tout partout to sengi na papa na biso pardon mon antime Telema, telema, ezali kama ba Kongo te, ya ba Mongo te, ya ba nani te, ba opoza tu oba na sima ya kabila. Soki mo ezali, bobo ma bango ba kufa. Ba oba oko kufa na ba Beni, na ba Kasai, na Kongo wana, bango ba leki bango na nini. Ekomi na momake, mawa ifwele nga Kongole lata motema ma be. Biso nyoso tu, le 21 août oyo, toza na bala bala. To sengi na bande kona biso na Kongo bobima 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 esi bokufa na bino kala bato bazo ko lia te bana na bino botamba tanga kate bientôt to sokoto mois de septembre entre scolaire bana batanga kate lokote mboke koma ka lokoya mboka moko ba bandi na ba bandi botele maboza na sima mwana se muto alia kate azola kamala muta zo sala te eza deja babuma milimo na bino c'est ça et l'autre koloba yango wana Bosenge la biso sitting awa. Torotema liboso ya. Na ebite lene ngoso ya zale kantseb liboso porte de la mite. Mebo luke sika yo. Totele ma sinaba parlema ya ba mindele wana. Ba kongole. Peyi eza kokende. Peyi ezali kokende. To longo na ba fitilite. Omwe ke boza la ba kongole te. Ube boza ba kongole te. Mboka ezali kokende. Mboka wane selama tezaka na batu moke foba lobe la Kongo. Bato ba yelibiso masola ba dialogue. Oma kambusongo lo pakala. Bo kompa deja ke balia kasani moko na kabila. Biso to obunde la batu te. Biso to obunde la mabele. Biso to zo kendo kota esika bato yo. Biso na bango to lo baga langaj moko. Soko bengi nga na rendezvous na reno songo lo pakala. So di reno na sona ke po bango na biso to na liloba moko to lo baka. Tozolo ba kabila dégage kabila za Rwanda à cause de ça que même papa na biso mon antime aza mwana ya mboka to sengi peuple congolais de partout bo panja vidéo oyo bo partager vidéo oyo partout sika mwana nyoso ya mboka azali to bima libanda le 21 août toza la libanda toza la libanda oza na vina yo moko za la peine souci à Congo Yango toloba ke biso to leki bino na kidanje poto bundela kama bele bino bo leki biso kana bêtise ingeta boka bola video merci rendez-vous saka ka moko le 21 août biso na surtout na balabala bana kini bobima bana kini bobima s'il vous plaît peuple congolais de partout bobima Na evite sona bano lobango na mikro, po mikro, ifo na lukano na mutasombele nga na lobelango. Peple kongole, bobima. Peple kongole, bobima, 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 bobima. Le 21 août, oyo. Peple kongole to sengi, bobima, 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 bobima. Bobima, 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 bobima. Ezalili kamwa mabele. Ezalili kamwa mabele pepe kongole bobima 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 bobimba pepe kongole to sengi le 21 août biso tout na balabala bana kini partout sika pepe kongole azali manda ya Hippolyte Kanambe DG silaki le 19 décembre pepe kongole tobima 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 S'il vous plaît, Mamboko te so vende sa Mamboka la bisote, Toya kininge batubaki na kaba vankans, Ake matadi, par exemple, Ke balunda Mamboka songolo pakala. To kombi sa Mamboko ya bisote, Tonganza ma awate, Potongo moko toko la muka, Mabeko ya. Susi na bisoto balola misu na biso na sima, Toka ni sa Mboke za kokende. Peuple congolais. Merci beaucoup, na mama nangai Nancy Wash oezali kado na ye oezali vraiment kado ya mama nangai Nancy Wash nzambe pambola yo
nzamba pambula yo ba kongole boko mapie mitema malamu na misala yo tosalaka tosenga rape omona ozana ndekolomoka lobi ay loko bwena sala na pesa mama magali potanga ko likali busazo sala pona mbulunga mboka e ozala bien merci beaucoup na yana ngai na siwash nzamba pambula yo afungola bikuke azamo na mboka o ezali cadeau ya micro ye mutapesa kinga cadeau oyo nzambe apambula yo yana ngai na siwash merci beaucoup Mabela bakoko emona yo. Merci, merci. Et l'autre, on a tout le baka yango wana. Peuple congolais, biso nyonso tout libanda. Bolingo ya mboka et les canyons. Merci, na batu nyonso tout, bakoti na li. Nzambe apambula bino, to sengi congolais. Ata pour la mokolo moko toko rate moussala. Poto ya to bundela mabele. Même ba mindele ba omo bazoka mo. Balobi koma bo vanda kana baba. Bozo vanda partout. Est-ce que nombre biso to bimaga libanda? Ezali nombre yo peuple congolais to ya poto. Bozo kana susa mboka te. Hein? Lelo ba poise koti na king. Bazo boma baba. Ba poison wo yeti awa. To ti ko perde ndeko na biso a mwasi. Ba boma kiye na France. Na makamba ba miziki oyo. Hein? Bouya to tele mato bundela mabele, s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Surtout ba mama. Bozana ba trompe na ba matrice. Bozo bo tabana. Komo koza na bolingo ya kolinga. Kaka bana na yo. Tandis que bana baninga bazo kufa. Na beni bazo kufa na kasai. Bazo kufa na ba komo na ba peyi na biso. Et l'on continue tout le baka yangouan, en tout cas, journée malamou, na peuple congolais, ne surtout de partout ce que vous allez. Merci, Nzamba Pambola Bino, Mikolo, Tozo Solola, Kakaboye, Pona Makamamboka, Kakaboye, Tokotina Makamboyo, Kakaboye, Kakaboye. Merci, Bozala Pierre, Bopanza Vidéo, ou Nzamba Pambola Bino. Merci, Nabatoutou, Bokota, Kinasia, Maman Nga Zulema, Bambote, Bibishi, Bambote, Tinadia, Tabambote, Bele, Nabatoutou, Bokoti, Nzambe apambola bino bo panza video pona bolingo ya Congo kobanga mutu te oza mwana Congo de père et de mère oza mwana ya RDC Nzambe ne mutu pesa kibiso mabele wana na mabena malamu toza ba congolais to ba congolais toza na chote kola mona bino journal lelo za malamu pona bino nyoso merci beaucoup au revoir.